Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Mutunabilo na kati ya masolo toujours ya ba analyse oyo eza naître. J'ai regardé les vidéos de tous les combattants congolais qui sont en France, en Belgique, il y a certains qui sont en Angleterre. Mes chers amis, vous qui êtes à côté à Fally Ipupa, boye bisae bino ba wario ba infiltré ba kozala na concert wana. Ba infiltré ba kozala na concert ya Fally Ipupa. Ezana ba infiltré ba kosomba ba billet jour wana ba sombi billet. Ezana batu ba kozala déjà wana un jour, deux jours avant. Alors bino ba wario o boza ko tia tembe, boza ko finga ba combattant, soyez prudent. Encore une fois, soyez prudent. C'est le Congo qui est en jeu. Bande konangai ba o boza la kana pona ko landa pena ba analyse nanga. Je sais que des fois na kendeke na tout aka pour dire, mais en tout cas pona Congo, essayons d'analyser les faits, la situation où ils ont collé l'élo na monde, na biso ya diaspora ya Europe, précisément na France. Monde na biso est comme un monde compliqué. Ils ont ba oyo baza pembeni ya Fally. Ils ont ba soit disant wario pena ya solo ya pembeni ya Fally. Oyo pe baza wana pona ko faire du mal à Fally. Baza wana. Parce que ce qui est le plus important, c'est que les fuites sont organisées. C'est que les fuites sont organisées pour les fuites. Donc, il faut les infiltrer. Côté les combattants, il faut infiltrer. Il faut les infiltrer. Il faut les combattants pour les faire. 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 Pour les sécuriser. Pour une chose est vraie, bino babawaru. Une chose, bobo sanate, une chose est vraie. En France, loi ya France, tout le monde est égal devant la loi. Ata so ki baza ko soutenir yo et pa ya moutou moko boye. Er moutou azana droit na ya ko manifester, eza parmi constitution, moutou azana droit ya ko manifester. Bota la ba gilet jaune, ni ninde basa la kate. Ba gilet jaune, pays eza la ka sécurisé, mais so ki gilet jaune a tombo ki a telemi. Mboke zika kapena boyo kakapena mote peli boyo ki pena ba journal et lobeli makambo et soki botali bien ezana batu oyo balingi gouvernement ya makrote baza sima ya ba combattant ezana ba combattant oyo baza kolobate mais baza ko organiser makambo a secret ezana batu oyo baza kotini langa message go oh! Batu ba nani ba Fally abete za musala na ye boye sans moi je n'a discovier pas me wera sono ti ko bet azalaki na Londres di wana pe musala ya wera me ba anilaki ba telemalaki wera parce que ba lobi wana eza oyo eza ta ya concerté me wera yoka ki bango sala munene atikaki akikubeta na sala muke me avec toujours musukusuku. Na 2000, ce qui 20 ya, ce qui 21, faire égola zalaki na concert na casino de Paris. Ba kombata ba telemaki, faire égola atika ki na ye. Mais, toza na musicien moko, oyo pena ye po na ye, azana posa ko soukisa, ba kombata. Ye objectif na ye za ko sini sa komba, ba komba ya Europe. Mutu ango kombo na ye, Fally Ipupa. Tellement que a gagné qui na Bercy au exact na 2020 mais fallait zo bosana ki malgré qu'il a gagné qui a benta qui concert mais ce botali a long à large muto azala ki na muto a perdu qui combat azala ki Fally puisque batu baziki sa ki makamu il y avait des dégâts énormes. Et puis Fally a dit qu'il y avait des dégâts énormes na minicho ce qui dégâts musu se salemi na combo susi ya Fally. Pour tout le monde, Fally a gagné monopole à Betty Concert. Ce qui a été fait, c'est qu'il a tiraillé ma caca. Et puis, batu baki ko sala mobulu, baziki sika ka mutu ka moko, réputation ya Fally Ipupa, et qu'on a place nini.
nde esika nga naza kolobela parce que naza na posa fali abeta lobby okuna mais soki akomi na niveau ya kozala na ba repercussion mibale chance za mingi e baby c'est la réputation nga naza koloba kaka selo analyse mais bino bawaro parce que analyse la nango insulte boko mona ka bobani ko finga lisusu nga naza koloba kaka poe nazo pesa poe devine nenge naza komone la makambo na meni choyo makambo ya fali e komi trop sensible makambo ya fali e komi trop sensible donc so muta lobi fali zo beta batunyo so bakomi kuna bake ko yoka nini zo salema toka ngana no parenthèse biso ba kongole tozo loba de père et de mère biso ba kongole tozo koloba ba rwande baza ko boma bande ko na biso kaka biso ba kongole tozo koloba musique e beta to ba lusana no tete na biso na 180 degrés total la makambo za ko leka na Congo au moment na zo sala vidéo oyo ce n'est plus au Kivu Kivu déjà to sito mesene na atrocité gouvernement ba lobela ka yango te yango bozo mona batu basala kaneti kuna makambo esila président du koloba soki batu babundi soki batu batake Goma akosala akobundia akobundisa directement batu wana mais sika makambo za koleka na babunaga na kuna ye kuna azana posa kobundisa kuna te sotolo bake kuna kasi koma déjà place ba Uganda soki ba mboka mususu baza kobunda ba Rwanda baza na kati ba Uganda baza déjà na kati ya mboka kuna gouvernement bazo kende ko défendre population te tolo bakasi kuna deja bateka po soki goma nde akoya ko défendre pourquoi za ko défendre ba place mususu te to uti na tolongwe kuna toke na bakasai kasai batu baza ko boma bango ba bomi batu lelo na kasai mutazo lobela yango te biso nyoso kaka mutu na biso you arena tozo posa na eloko importante na notre dans notre vie Eza notre patrie, notre chère patrie, Eza kokende. Baza koboma batu. Ata soki bazui angote, me batu baza koboma. Na katanga, babomi bakasaye kuna. Mutu ata moko te aza koloba. Me loko to komi toza nango na audience ya koloba. Omoni mutu pena ya libandi. Aye na réseaux sociaux. Imutu ya mandef, mutu ya tala libumu. Baye na réseaux sociaux. Tozo lobe la biso nyos. Na ba politicien. E komi you arena. You arena. Ba mission ya Congo, bazolo bela pe you arena. Pendant que na Congo, makelele tozoko kwa kochate na makambo ya mboka. Soki tout le monde baza kolobela you arena ya fali, tolobela ka makambo ya Congo, ndeta mususu, Congo ngo to batango bakomi ba ndenge bakomi komona ngo boy. Biso tozaka ka place mbon, Congo la komi mutu ya mbongo. Soki lelo balobi mutu na mutu ba pesa ye $1,000 alobela ka kongote ba kongolebele ba kozwa mbongo wana parce que soki to komi ko e komi sika YouTube eza ko pesa mbongo to komi ko lobela mbongo mboka YouTube kaka komi e puis ko lobeli mi olobeli na yo politique mutu akotala yo azati sika po batala yo ozwa mbongo to komi na systeme ya nini YouTube, musique, you arena. Ce botali biesika, et comme nini, fali mutu aza kome mabatu na désordre. Fali mutu akomi kome mabatu na nini? Na makambu ya musique. Ce n'est pas fali, eza mupepe o eza kome mabatu ba kende bongo. Sika makambu yosu aza kubwa kangona kombo ya nani? Ya fali. Parce que fali atikala jamais kotina mutu, balo belaye. Eza batu nde baza kumona, kote kuna ezo pesa mwa, jar, pona ba mbongo ya YouTube ba tunisu bazo kende kuna. Me biso ba soki oza na posa ya mbongo ya YouTube te. Soki penda okendege musala na yo normal. Okoiko lobela makambo ya yura na 2 minutes. Okepe na makambo ya mboka. Mboka na biso eza a danger. O momo je fe la video isi. Notre mboka e a gestation. Toko loba na biso lelo ti lobi mboka na biso eza a gestation. Eza pena na ekilibre moko biente na situation na minute yoyo. Soki ba kombata baza ko telema c'est parce que bazo attirer attention na biso baza ko tirer matoy na biso po totala pe makambo za ko leka na Congo vient na biso bokechua yambo ba commander so baza deja mikolo lobby kuna ba ya nani bokechua za na force ya ko kimate
mais azako pesa biso azako transmettre message na ye commandant iso azako transmettre message na ye na ba jeune oyo ba okuy ba kokiko telema pe pona ko défendre mboka mais telema que les congolais ne comprennent pas les choses donc za la ka tozwa ka makambu na ndenge ya mabe makambu nyoso kaka bokechi yo ko sala nini boya ko bunda na Congo on tout le monde ne fait pas la guerre de la même façon. Il y a ça kobunda combat ba combattant ba ça kobunda combat ya ko alerter jeunesse ya ko alerter batu même ba Congolo ba za na Congo objectif na ya ba combattant est ça ko alerter population sur ba désordre oyo ba politiciens ba za ko sala. C'est simple que ça. Maintenant, toi, attaque patriote, parce que tout Congolais est patriote. Moussala na yo eza nini? Qu'est-ce que yo nini de ozako apporte na kimia na mboka na yo? Qu'est-ce que ozako sala pour nous protéger? Parce que chaque Congolais a une partie de terre au Congo. Maintenant, qu'est-ce que nous faisons pour nous protéger notre propre terre? Telle terre na ngai, place na nga o. Ya Congo, ninde naza kusala pona bate la place wana ennemi ya kusima ngote. Et comme devoir na biso tout les Congolais maintenant a le devoir de protéger sa nation. Au lieu au côté la makambu ya désordre o banini ba loisir oyo ekotika la jamais kosila ekozala kanango wana. Mais mabele se bosali erreur. Un jour bokola mukaboye donc parti moko ekeyi to bandiko yo to moni pe drapeau ya batu ba telemisiona boko sala pe lo kote paso drapeau telemi oni telemi bakata unini souda bakata kiango ka bongo souda oyo eza pe na 10 ans te bakati yango ekoma souda ya nord koma ya souda ya sud eza pe exemple ali bosote bota la musika Kore zalaki kore moko lelo tokoma kore dinor kontro si soki oni ekoti makambu boko shanji yango te boko tika la kolo babilobela memboke kokende ta yango oyo babokechu ba komanda eso ba odombo baza pe nani baza babalobaka nini baza parfait te baza pe na makambu baza ko maîtriser te mais la chose la plus importante eo baza ko memela biso baza ko pesa biso ba congolais eza ko alerter biso kota le l'appel likambu oyo nini ezole kana mboka na biso azako bazako pesa biso esprit ya kozala ba nationaliste tozala na esprit ya kubatela mabele na biso biso tozala na poto tozomela tozolia nazana jia tozola emission nazana jina ngaso na monique na mela na melina nga mais au juste komela ji o nazako mela ata soki na misali français andenge nini naza toujours attaché mentalement soit spirituellement na mabele wana parce que je suis né là-bas, j'ai grandi, je connais Congo na kende kekuna donc nazana eloko moko attaché sika ata soko misali congolais danje po yoza na poto okende ke ba concert zara na conscience ke mboka na biso pe eza wana si ça ne tenait qu'à moi po au lieu makila etanga oyo zo naza komona ke ba combattant ba tie bras de fer fali pe bras de fer na suka mutu moko entre bango ako échoué ako perdre na eloko wana ozala nini congolais mutu a perdre oleto sangana tozala bomoko soki fali alobika ka pa oke na kobeta te pona juste oke pona honneur pona ko apaiser batu na kobeta te fali akokufa te akotika na toujours fali mais bino ba wari bozo comprendre grandeur ya makambo za koleka na Congo te bozo grandeur wana te et puis soki ya betite nde ko sala nini soki falo bi na ko betate e o sala nini e ko changer falite a plus.